Fally asali bongo, asali na ye mpo na biso te, asali nde mpo na baoyo baza kuna. Bango baza kuta nde Bango baza na poto, bango bato baboya. Alobi bamise baoleka na baoleka na baémission ya motu nyonso te. Ntango balobi ke na baémission ya motu nyonso te, Oui. moi je trouve, je pense que beaucoup plus baémission ya bachroniqueur na biso ya poto. Combien de fois même ata nani Adolphe Muzitu asalisi ba conférence na Belgique, na France, bosali bango nini? Bato bolingai bomenace makasi eza bango, parce que bango nde baza bapoliticien. Ndeti Fally, banda azala Fally na ayembelani ata politicien moko te. Tobandi banda na bapropagande depuis 2006 na mambo ya baélection na Congo, ti tokomi lelo oyo 2023, tozovote lisusu awa. Fally ayembela nani? Sida boyoki Fally ayembeli Kabila. Boketshu atanga te. Boketshu atanga te. Boketshu atanga te. Biso mwa quartier. Nalobi oke Boketshu atanga te. Si réellement Boketshu azalaki vraiment Le bourgeois. intellectuel, oui, si réellement Boketshu azalaki intellectuel, omoni nyonso alobaka oyo tolandaka landaka bamafinga, mpo Boketshu na aloba eloka bien te. Depuis azala Boketshu, toyokaka kaka afinga babétise, toyokaka kaka babétise na bana oyo kutu bakanaka koyeba banini makambo ya Boketshu te, bazo reconnaître Boketshu na parti ya babétise. Yoka nti Wera ndenge aza na CDG Mapata, bazwa na baproblème te. Si bazwaka baproblème oyo etali bango, mais lokola baza babon parent, bagere yango entre bango, etali bango. Bango baperdaki contrôle, ezala Fally, ezala Koffi, baperdaki contrôle etake bavrai parent, parce que bango baza nanu bango baza bapapa, bazodirige bana na basi na bango. Donc il faut baéduquer bana, baéduquer mpe na basi na bango, parce que mwana jamais, ata baproblème yango eza ndenge nini, mwana akotelemela nga jamais na balabala abanda kofinga nga tata na mosika. Bienvenue chez nous, nous sommes Koba Plus. Moi je suis la Queen, chers amours, très heureux de savoir que vous êtes nombreux. Vous nous suivez avec attention soutenue. Voilà, nous sommes Koba Plus comme je viens de dire. Voilà, chers amours, yo poso anda biso on s'abonne, abonne-toi, commentez, likez et surtout partagez cette émission pour rien rater. Voilà, il y a beaucoup d'actualités, il y a beaucoup de choses, il y a beaucoup de trucs qui circulent sur les réseaux. Voilà, comme nous sommes des porte-parole, nous sommes des communicateurs, voilà, on est obligé de faire, de passer le message, de faire des trucs comme toujours. Voilà, aujourd'hui, on ça la analyse quand des toujours, parce que chez nous, on fait toujours de bonnes choses. Mais avant de commencer, je profite de dire un grand merci à Seigneur Jésus-Christ, maître des temps et des circonstances. Mozalici, un grand merci à toute l'équipe technique qui est là. Là, je vois Glordi Koulendouka, je te salue. Un grand merci aussi à Jonathan Moundé depuis Londres, big, big boss. Sono sali bonzambe te na kotika pe te na kocontinue. Merci aussi à Irène Missienne, ma partenaire privée, ma partenaire de luxe. Voilà. Je salue aussi à Wendy Boutique, Olingola t'as bien. Là-bas, il y a des originales. Voilà, t'as bien, t'as basket, t'as bien, t'as short, t'as bien. T'as bien présentable comme toujours. T'as original, passez chez Wendy Boutique. Et voilà, chers amours, comme je viens de vous dire, biso toza wana pona kopanza sango, pona kosala makambo ya bien, pona kolobela. S'il y a des choses à parler, on est là pour ça. Restez connectés à la chaîne Biso Koba Plus pour rien rater, comme je viens toujours de vous dire. Et aujourd'hui, je suis passée comme d'hab. Je suis accompagnée avec Martin Les Bourgeois. Wapi tokobeta masolo, il y a Arthur. On va parler de tout, on va parler de tout sauf rien. Je profite déjà de dire bonjour à Martin Les Bourgeois. Ouais, bonjour Diva. Boni. Non, kitoko pe lengi. Non, on a santé. Par la grâce de Dieu. Ah voilà, un mot na ba bandimi nyonso Koba TV. Voilà. Et bandimi nyonso to ya Koba Plus et ba mbote na bino. bino boyebi kaka ndenge ezalaka, boyebi ndenge to tokomamaka, ndenge tosololaka kaka vraiment. Donc basali na bino vraiment. Ok, voilà, bah, salut. Là, je profite aussi de dire un grand merci à maman chérie, maman Bernardine Kitoko. Martin les bourgeois. Ouais. Il y a beaucoup de choses à dire, hein. Il y a beaucoup de choses à parler. Et voilà, Fally Ipupa, du Cap de la Merveille Aigle, hein. Azana concerné le 25 novembre à U Arena. Tout le monde délégation ekendaki déjà. Mais chose étonnante, la délégation wana nde bakendaki po ezalaka comme d'hab, c'est pas la première fois. Il y a des ministres bakendaka so bakomi bachroniqueuse mpe bato nyonso bazalaka kuna bayambaka bango. Mais cette fois-ci tomoni epai ya Fally Ipupa po asala concert oza historique kobeta na U Arena, tomoni ata journaliste moko te, bande bayaka koyamba ata moko tomoni te. Il y a des questions qui se posent, bato bazoloba qui est derrière tout ça, parce que aza moto ya liboso te. Toyebi ke ya bamusicien bakendaka poto, so bakomi kuna yaka bachroniqueur bayambaka bango mpona kopesa ya masolo ndenge ezami. Tomoni Fally mpo bakomi na Europe, akomi na France, ata journaliste moko te. Qui est derrière tout ça? Moi, je pense qu'il y a personne. Il y a personne, mais le problème, c'est quoi? Il y a personne peut-être na kolo baza na nsima makambo oyo. Eza kaka peut-être ba problème oyo entre ba diaspora na biso oyo bazalaka nango contre ba musicien congolais, bandeko na bango, disons. Eza kaka mpona bongo peut-être, parce que ya kotala, est ce que mutu moko akondima lelo azala mutu ya train ya kobengisa presque ba presse nyonso tu ya Europe mpona koyebisa bango ke non, moni mambo nini afali, faut pas botya yango ka bobeta yango kara ou arriver na bango? Non, je pense pas. Eza kaka ke bango mpe bazalaki na kobanga peut-être ke ba nani, oyo banani, bacombattant bakokaki mpe koya kosala mwa petit menace l'air mosusu mpe ya de kaka baoyo oyo tozolobake bachroniqueur wana mpe misusu baza mpe kaka bacombattant. Mosusu baza mpe kaka bacombattant. Misusu baza bacombattant, misusu baza bacombattant. Soki baza bacombattant, c'est qu'il y a quelqu'un qui est derrière tout ça. Bon, ngai mpo na nga vraiment nazomona ya personne oyo akozala derrière yango, mais wana babi na ok, misusu baza mpe bacombattant. Soki oyebisanga journaliste aza combattant, cameraman le mosusu aza na ye combattant te. Sikoyo cameraman aza na besoin bakende bazwa image boye na boye, journaliste sikoyo aboyi, nana osala reportage, nana oloba aza te. Donc ou soit cameraman aza combattant, journaliste aza na ye neutre, eye kokóma ke non, tokende tosala boye, cameraman ye combattant atiki na ye caméra, akeluka na ye so moya osimba banzete. Bon, est ce que bango ebela bajournaliste baza na Europe, bango tu bakozalaka bacombattant? Yango nalobi te ke bango nyonso, nalobi misusu. Misusu mpe bazwaki batemps te, parce que eza poto. Peut-être mokolo oyo Fally arrivaki, misusu bazali na bamisala. Mosala journaliste, mosala eza yango wana. Bon, journaliste mosala eza yango wana, comprendre eloko moko, mosala ya makasi ya journaliste ezalaka kaka mingi na Congo, ndeti bandeko na biso bacongolais mingi ezala awa na Congo. Ezala mingi na Congo. Oui, mosala makasi ezala mingi awa na Congo, parce que awa naa na mosala mosusu te ya kosala à part kaka oyo. Mais sikoyo kuna aotala eza na azwaka temps chaque jour te, il faut asala émission. Mais tel événement, ça, événement historique, ça demande, il faut parce que on change l'actualité na nsima yango wana, akozala akozwa makambo na nsima, makambo osala makambo wana, akozala paye. Voilà, par rapport à ça, parce que bango nyonso kaka babando, ata chroniqueur, ata journaliste moko te ase présentaki mokolo wana. Yango nazoloba, peut-être bazalaki bango nyonso bazalaki occupé na bamakambo mosusu. Yokana nzela na peut-être bango nyonso bazalaki occupé na makambo mosusu, peut-être mpe aussi bazalaki communiqué te. Affaire ya visa epesi panique na biso. Moto ezala mwana motu azalaki au courant ke Fally bazwi le même jour te. Bazwi bazwi bakendaki délégation. Le même jour. Oui, délégation par délégation. Hein. Mais oui, délégation par délégation, mais bakende le même jour te. Ezwaki bango mwa quelque temps oyo ezalaki ntango bazwi visa, basalaki ba après mwa je pense ba 2 semaines. Esali ba 2 semaines na Kisasa. Après 2 semaines ndenge bayaki okende. Soki kutu affaire visa epesi esalaki makele bongo kokende sur terrain ke voyage. Déjà affaire visa, soki déjà moto azwi déjà visa, espoir eza déjà akende. Espoir eza déjà, mais kokende to kokóma ya mutu ekóma sikoyo, peut-être moto akoloba merci Nzambe mpona komi. Donc apesa message te ke lelo naolonga, naolonga ba aire boye? Non, oko nayebi te. Baoyo bapesaki, soki ezalaki baoyo bapesaki, baninga baloba, soki mpe bapesaki mpe te. Mais ngai, mpo na nga, namoni peut-être eza oyo esalami wana eza lokola manque ya communication. Manque ya communication? Oui. Est ce que Fally mpo bazanga communication? Fally oui. akoki kosala communication na ye, mais na bandenge mosusu. Kosala communication na ye na bandenge mosusu, omoni, journaliste, mpo lelo ozwa ozala na valeur to na barespect moko boye, esenga il faut sala nini? Zala oyo ozali, babenga yo. Par exemple, totya omoni ndeti Ferre, même Fabregas, soki baosala nini oyo nini, conférence de presse moko basalaka, batindelaka biso bainvitation. Tozwaka bainvitation, tokende, toke kose présenter, makambo nyonso toyoka oyo eza oyo ma peut-être na monoko na bango. Mais arrivé ya Fally, ntango akomi, eza kaka te ke il faut bakende kozwa ye na aéroport, parce que Fally azalaka deya na poto na bamusicien. Il faut kokende kozwa te, il faut te. Na kasi moloba te, nazoloba par rapport ndenge olobi, eza obligatoire, c'est obligatoire, parce que esalamaka. Tomoni Papa Chéri akendaki awa, y avait des chroniqueurs bakendaki koyamba Papa Chéri na aéroport. Alors pourquoi kaka ya Fally Ipupa? En plus mpe akei te, nakendaka batour, non, akei kosala eloko eza événement, c'est-à-dire que le 25 eza date moko tokoyo baza historique. Il n'y a pas de journalistes. Mais nalobi, si il n'y a, y a pas de journalistes, voilà, bien sûr, mais il faut tomipesa valeur na biso. Ozo comprendre? Il faut tomipesa valeur na biso na oyo tozali, tokokendaka kaka bikendela bongo te. Je comprends pas. Oui, il faut comprendre eloko na oyo biso. Lukaka mpe na bainformation moko boye, olingi mpe babengi yo. Sikoyo ngo bake Fally Ipupa abengai bajournaliste, bazalaki informé te. Donc naza sûr nyonso naoloba, ocomprendre nga te, naoloba no boye. Si bajournaliste bazalaki présent te na nini te, na aéroport te, peut-être bazalaki communiqué te, donc babengaki bango te, basignalaki bango te, parce que toza na mosala tout comme ya lokola nde biso totravaille awa. Peut-être Ferre oya arrivé à Ferre akiti na aéroport, biso tozosala mosala, il faut tosala ndeni, tokata nano mosala, tokende nanu kuna, zela sisa, tokata, tokende kuna, to babenga biso sikoyo, tokoyeba yango comment? Aussi longtemps biso oza déjà awa na plateau, mais makambo eleka na aéroport, nga na toyebi te. Mais avant faire soki alonga lobi, disons monsieur soko balobi akoannoncer que déjà demain. Yango nalobi annoncer, parce que biso mpe toza na mosala, parce que écoute, bamusicien, biso toza bajournaliste ya bamusicien te, toza bana misala bamusicien te. Biso tozosala mosala na biso, bango mpe bazosala mosala na bango. Bango bafutaka biso te. Ekozala te ke c'est obligatoire, donc tokoloba ekozala obligatoire te, il faut tozala na baarrivé na bango, mpo eza vraiment, nakoloba information vraiment vraiment te, eza vraiment information te, parce que l'information, musicien akoki koya même na niveau ya aéroport de Ndjili, akiti so, nalobi déjà awa ke non, Fally azokóma lelo na Kinshasa na airtel. Information déjà yango wana eleki. Ce n'est pas dit que mpo mutu azwa information, il faut na quitter studio na nga ti na se diriger vers aéroport. Non, eza bongo te. Eza il faut nga nasala nao mosala oyo nga nafutamelaka, mosala oyo nga nalelaka. Nakolinga kaka te nakei, mais peut-être na cas wana ekozala manque ya information esalami côté babureau, ou soit bachroniqueur wana baza na baproblème na Fally. Peut-être tokoloba le mosusu baa na baproblème moko ya mwa bacontrecoeur moko boye. Yango omoni ke baboyi kokende korecevoir bango na niveau aéroport, bazwa mwa bilili, mwa kotuna deux trois questions. Peut-être yango wana. Ah voilà, là, le reste c'est à vérifier. Voilà, beaucoup de commentaires, na Martin de Bourgeois Lobby, c'est pas obligatoire de partir parce qu'il y a beaucoup de choses. On n'est pas là pour seulement les émissions. Voilà, Martin de Bourgeois, kaka, tout est maintenant, voilà, tout est maintenant, ah, toi, tu aussi, ah. Fally Ipupa, à cause de ça, qui ba chroniqueur ba kete ba boyi koyamba Fally Ipupa, aboyi ba musicien na ye basala ba sortie médiatique. Alobi musicien na ye moko te akoleka kaka na ba émission parce que ba chroniqueur ba saboter. Voilà, selon toi, qu'est-ce que tu peux dire? Avantage ni Fally Ipupa aza nango ko permettre koboya ba musicien baleka na ba émission? Avantage ni Fally Ipupa aza nango? Non, ngai nakoki kotrouve yango mabe. Nakotrouve yango mabe parce que Fally ayebi ke ye moko mpo zwa ye même interview ezalaka mwa un peu difficile. Même koluka ye, ezala na ndako to na studio, même kozwa ne rendez-vous boye, ye moko nanu personnellement Fally akóma nanu koboya nanu baémission. Sikoyo soki ndeti apekisi ba bamusicien na ye, eza quand même mwa passe mpo nalandaki yango. Nana Boduga mpe alobaki yango, aconfirmaki yango, surtout parce que Nana Boduga aza voix Fally. Nana mpena monoko afali yango wana eza lokola ndenge Sankara baza na Wera quoi. Eza vraiment bongo. Eza ke atika nanu. Bon, faut koluka kocomprendre. Ngai, mpo na ngai, namekaki kosala un peu baétude ya koluka kocomprendre le pourquoi Fally asali bongo. Asali na ye mpo na biso te, asali nde mpo na baoyo baza kuna. Bango baza kuta nde. Baoyo baza na poto, bango bato baboya. Alobi bamusicien nde bakoleka na baémission ya motu nyonso te. Ntango balobi ke na baémission ya motu nyonso te, moi je trouve, je pense que beaucoup plus baémission ya bachroniqueur na biso ya poto. Mais bamusicien mingi baseja ah, est ce que bamusicien mingi ba Kasi ntango déjà ntango alobi bongo, oyebi ke Fally azwi bavisa ya ba 4 ans, bavisa ba 5 ans. Donc c'est à dire que Fally, pendant tous ces temps oyo bakofanda na poto, donc bamusicien nde bakoleka te na bandeko na biso bachroniqueur oyo baza kuna. Mais soki baye na bango awa, biso toyamba na biso bango. Biso to ndeti ngai na koluka bango, na koluka tosala na bango émission, mpo biso toza na problème te. Mpo soki baye, ngai mpe na kokeyamba bango. Okoyamba bango? Eh, soki bango mpena baboyaki, ngai na koyamba bango. Okende? Oui. Mais mais ya boye boso basopisi okuna okota parce que c'est interdit. Fally alobi te. Est ce que nanu yo koondima Fally akoondima nanu na ye moko azwa problème na bajournaliste nyonso tu ya mboka oyo? Ah, mais je pense non. Mais aboyi. Te, eza sikoyo de problème ke elobeleli ya mutu ndenge apeseli message na ye. Il faut to comprendre, Fally as'adresser vraiment vraiment na biso te, bato toza bachroniqueur ya Kinshasa te, beaucoup plus na baoyo bato eza lokola bato basabote ye. Eza biso te, mpo biso tolobelelaki yango awa, badépart na ye na kopesa bavisa na ye. Biso tolobelelaki yango et surtout tolobelela yango beaucoup plus mpona promotion ya concert ya U Arena. Donc beaucoup plus eza bato baza libanda, bango bato basali sabotage ya arrivé na ye. Mais c'est pas grave, Fally elongoliki Fally na yo te, elongoli kuta eloko te. Donc yo même ata olobi eloko te, elongi nyonso ebimi kaka na caméra, eza déjà actualité. Mais to déjà boye, c'est à dire que sortie médiatique ata moko ezala te, Fally Ipupa osala te eloko moko te ke ezala. Il y a une question, il y a une fille après-midi Misene qui m'a dit na lobango, alobi est-ce que bomoni yango te, eza te po apunir bachroniqueur? Parce que quand on parle de l'actualité aujourd'hui, on dit que Fally Ipupa aza premier na baactualité. Ntango aboyi balobela ye, akangi matière. Donc eza façon te mpo apunir bachroniqueur te? Non. Est ce que Fally aza na droit nano ya opining ba chroniqueur? Kasi parce qu'on dit que il est le roi, le roi, le roi ya Non. internet na. Non, moi je suis contre ça parce que Fally aza na ni droit ya ko pining ba chroniqueur. Et ceux qui ko pining ba chroniqueur a ko pinir ba chroniqueur privé na ye. Ba chroniqueur privé na ye. Eh, a, oh, fallait ba chroniqueur privé Ouais, na non, ye, ba, ba, aza ba chroniqueur. Ba nani, soki ba nani, ba nani, ba, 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 ba Lexi, ba nani, bango nde, ba, ba, ba kozwa punition et pas ya Fally directement yango wana parce que bango baza payé par Fally. Bango ba bazwa, ba kozala puni. Mais ndeti na biso boye, na futa makate pa Fally, na salaka na société ya Fally te, mais na salaka promotion ya biloko ya Fally, parce que aza musicien ya munene na mboka na biso. Pe aza musicien international. Ah, aza musicien international. Donc pour toi tu trouves que ceux qui punissent, ceux qui appellent ça, ba, appellent ça ba, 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 Te, ah, appellent ça Mais quand on biso te. parle, on dit que Fally Ipupa aza premier na actualité. C'est-à-dire que même bateau baza, bazo, baza, baza epa na ye te, ba lobela rappel kaka Fally. Non, omoni okoki kozala ndenge Fally aza lelo aza premier na matière. Ah, voilà. On a koloba. Kozala premier na matière, ce n'est pas dit que otikali kaka premier, non. Deuxième bazali, troisième bazali, à quatrième pe bazali. Mais les premiers ne frappent pas plus fort. Et ça problème te. Les premiers a frappé na ye. Mais il faut yeba biso ba tout ça la kato komisa ba actualité mususu ya ye gloire di eloko ça les déranger fort. Biso ba tout ça là pour na kosala nini ya kopanza kokomisa sango na ye pa ya moto oyo même à la place oyo esengi te ayeba ke non musicien moko Fally a résistera place boye, musicien moko a obeta boye, musicien moko abimisa album biso ba tokomisaka sango wana. Ye asala kaka, ye aza wana, alambaka biloko ndenge alambaka. Biso oza wana mpona kokabola. Mais ya boye na ye. Te, Fally aboyi te. Totika, omoni ye, ba biloko mosusu eyebima, bato nde sikoyo bakoma kokosela Fally makambo. Omoni, Fally, je pense que atikala nanu vraiment kozwa temps te ya kofanda mpenza boye devant caméra a expliquer bato na makambo na ye moko moko ndenge aloba. Faut to comprendre. Fally aka motu moko, so azoloba likambo, asilisaka vraiment likambo na suka te. Donc alobi kaka mwa ndambu, donc soki ocomprendre, ocomprendre. Soki ocomprendre te, yo kaka moto oyeba. Donc sikoyo omoni ba place oyo ba video etikalaka wana, nde sikoyo bato nde bayaka kocomplétele ye. Te alobi boye, est-ce que Fally vraiment, Fally na respect apesaka ba chroniqueur ya mboka na biso. Yo ndimi Fally akoloba ke non, bolekisaka biloko na nga lisusu te boye na ndeti na kanda, non. Fally apesaka respect na ba chroniqueur, mais bino bo Non, soki, il y a aussi des chroniqueurs oyo ba respectaka te, eza par rapport ya ba chroniqueur oyo lelo ba mikomisa système ya ki warrior na ki gaulois. Vous comprenez? Donc, ba warrior. Te, vous comprenez te. Soki il y a des chroniqueurs oyo, baza na ba problème oyo ezotala, bango na Fally. Eza ba oyo ba mikomisa lokola ba, ba, na, na sens moko ya ndenge ezalaka oyo koto ba warrior, oyo koto oyo ba gaulois. Nde place oyo bakota na ba conflit na ba problème eza place wana. Parce que ndeti nga ni warrior ni gaulois ni soki wenge soki nani soki nani te, biso toza ini, donc toza wana mpona kopesa basango to ba information ya kolobela, kosala analyse par rapport ya makambo tomona oyo ezo marcher bien na oyo ezo marcher bien te. Eza te ke soki Fally asali eloko moko boye ya mabe, il faut kaka naappuyer Fally te, osali bien, faut kaka nalingaki te, wana na osunga ye te. Soki Ferre asali eloko moko ya mabe, faut nabeta ye maboko ke non te. Soki osali eloko ya mabe, tokolobela oyo ya mabe osali. Soki osali ya malamu, tokolobela oyo ya malamu osali. Donc, c'est ça. Fally Ipupa, ceux qui a accompagné, c'est-à-dire accompagné ka ba chroniqueur na ye, parce que ba on est mutu balobelaka Fally Ipupa. Normalement, Bakota, normalement, parce que bakota. baza payé Par, par par Fally Fally. Ipupa. Biso oza na biso kaka bato oyo Tozolobela parce que tozalaka na respect ya artiste, artiste epaka na respect na biso, c'est ça. Ok, voilà, salutations comme ça, Jocelyne Missène, la maman de Préfina, la maman de Shekina, la maman d'Alercy, voilà, je te salue, sister chérie. Voilà, Martin le Bourgeois, Fally a beaucoup combattu, concert le 25 novembre, oh, il y a des problèmes qui se passent sérieusement. Il y a des combattants qui vont combattre Fally Ipupa, babi concert et cause à la thé. Ils ont raté ba combattre ya biso, il y a d'autres combattants pe ba pays musu ba koti makambo bi ke Fally Ipupa concert ezala te. Concert vraiment ezala te. Mais na ngambo Fally Ipupa, on trouve il y a toujours l'assurance, il est toujours déterminé. Martin le Bourgeois, c'est quoi vraiment l'assurance de Fally Ipupa? Ils étaient pour asolara na ba na ba na ba parce que azo d'ailleurs a se lamenter, non, il est assuré. L'assurance de Fally Ipupa, ils a vraiment ça vient d'où? Non, assurance ya Fally, je pense batebele bazo visionner beaucoup plus na Macron que non boy na boy. Or que Fally azo zala na assurance ya ni Macron pour Macron te mutabete wana, Macron te mutaza producteur wana. Assurance na ye ayebi ke eza sécurité. Ceux qui ont azo tenir que concert ezali azo benga batu concert ezali parce que ayebi ke ekozala na sécurité ya bien. Et en plus bango mo pe ka ba combattant ngo ka wana ba kabwani pe lisusu na deux parties. Misusu concert ebeta te, misusu concert ebeta. Place wana bozo tia biso vraiment na mwa confusion. Soki ezaki nini boya tokomi na moment ba élection. Tobandaki kuta avant moment non tokota moment ba élection, tobandaki non na ba moment ba roulement bomonani te. Toye na moment oyo ezaki mutu na mutaki ko déposer ba candidature na CENI. Bomo boye na bino ka te. To a na minute oyo tokomi na moment ya élection, to voter boye pe ka te. Ti to voter, ti to kosala makambo na biso na Congo, boya na bino pe ka te. Fayulu nani, na nani oyo nani président na biso, Félix bolobaki awa Félix boye Fayulu boye bango wana bazosola na bango baza na bango normal. Parce que conflit oyo bino bokota contre ba musicien bango bapesaka bango pouvoir te. Botika air moko kodiembelaka ba musicien aza na ye mutu ya loyembo, aza na ye mpona koyemba, azosepelisa biso na ba fête, azosepelisa biso na ba ambiance, azosepelisa biso na ba tendance nyonso. Siko bino bodiembeli bango mbe ba politicien oyo bino bolukaka bango wana bayaka mpe kaka na France, bayaka mpe kaka na Canada, bayaka na Belgique, bayaka na Londres, donc bayaka bosalaka bango mpe eloko te. Bayaka mpe omona basalisi ba conférence kuna. Fayulu combien de fois asalisi ba conférence kuna na France to na Belgique, bosali eni? Combien de fois même ata na Adolphe Muzito asalisi ba conférence na Belgique na France, bosali bango nini? Bato bolingai bo menacer makasi eza bango parce que bango nde baza ba politicien. Ndeti Fally banda azala Fally na ayembela ata politicien moko te. Tobandi banda na ba propagande depuis 2006 na mambo ya ba élection na Congo ti tokomi lelo oyo 2023 tozo voter lisusu awa. Fally ayembela nani? Soki boyoki Fally ayembeli Kabila, boyoka da Fally ayembeli Fayulu, boyoki da Fally place ayembeli nani? Président na biso nani, Félix Tshisekedi ayembela na ye bango. Sikoyo bino bodiembeli bango mpo na nini? Ndeti bango bodiembela, mais mpo na nga vraiment naza pour Fally concert ebeta, aza sûr na sécurité na ye oyo ye assume. Mais aza si Conseil ebeta. Aza si na sécurité, mais babi bacombattant bakomolala wana. Te, kolala eza yango problème. Eza bakomolala parce que bato bayalinga babeta bato. Eh. Moto aye concert boye bu babeti akoti concert te. Kolala eza problème te. Bacombattant oyo olobaka bacombattant wana, ce sont des Congolais. Baza baafricain aussi, bayebi mpe ke soki tokufeli bayebi te mpe nde tolala na libanda. Bayebi eza so ndeti bokufeli ye oyebisango okela na ndako olala libanda. Soki bango baotrouve baa na matanga balala na bango, mais mokolo matanga epanzana eza mokolo concert sikoyo biso obeta. Mokolo bango bakopanza matanga, mokolo concert afali obeta. Ya solo. Normalement obeta. Ok, Fally pour obeta. Pour to clore na sujet Fally Ipupa wana, il y a une chose ici, komona Boketshu ake pene na cimetière bazobelela Boketshu abeleli, tomoni ah, batata mwasi ya ba ya ba ya ba ya Fally Ipupa bake pe na cimetière babeli beleli beleli makambo wana osanga tokokaka na matoni osalaki yo ndenge nini? Non, Boketshu atanga te. Boketshu atanga te. Boketshu atanga te. Nalobi oke Boketshu atanga te. Si réellement Boketshu azalaki vraiment intellectuel, oui, si réellement Boketshu azalaki intellectuel, omoni nyonso alobaka oyo tolandaka landaka bamafinga, mpo Boketshu na alobi eloka bien te. Depuis azala Boketshu, toyokaka afinga babêtises, toyokaka kaka babêtises na bana oyo kutu bakanaka koyeba banini makambo ya Boketshu te. Bazo reconnaître Boketshu na parti ya babêtises. Ndenge na Boketshu aye musicien te, abeta lisusu miziki te, atikala sikoyo, atikala kaka na miziki moko, kofinga. Soki azalaki moto azalaki mayele, alingaka asala nini? Akiti sur le terrain, déposer nini, candidature na yo na CENI. Soki okodépose na présidence, bakoboya te. Soki okoya na députation, motu mpe akoboya te. Soki omoniki okoya même oyo te, nazala gouverneur ya Congo, moto akoboya te. Mboka eza monene, parlement wana eza mpona biso nyonso. Oyo amoni aza capable, akei atie motu. Oyo amoni aza incapable, tikala, tala kaka baninga nde baotravaille. Mais sikoyo ya Boketshu, distraction ya Boketshu esi déjà tobaya. Boketshu, naza si ozolanda nga, distraction na yo tobaya. Omoni badistraction nyonso osali pendant des années, totikali oyo retrouver solution ya malonga te. Toyokaka kaka yo mafinga ya mama yo, ya papa yo, ya noko yo, ya boye. Ememeli biso eloko moko te, ememeli eloko moko te. Soki mpo na nga, okoki kofanda na yo, luka kaka cope na yo. Ozwa déjà chance, obeta libaku, ofanda déjà na Poto, esili. Tika kotiaka bamusicien lokola bato moko, bato babanda politike na Congo. Tika kotiaka bamusicien lokola bato oyo nde bato bazwaka indépendance, après babebisi yango te. Bamusicien bazalaka te, bamusicien bazalaka te. Ntango Lumumba asengaka indépendance à l'époque wana, Lwambo te moto atindaka, to Franco, to Grand Kallé, to nani, soki nani te. Bango te bato batindaka ke bayebisi sala boye, sala te. Bazalaka te, bango bazalaka te. Ezalaka, eza rang ya bapoliticien. Donc yo Boketshu, lukaka ose bazalaka beaucoup plus na bapoliticien. Olie ofinga bango, pesa baidée. Soki omoni ke baidée eza kaka de loin, yaka pembeni. Congo, moto akoboma yo aza te, moto akobeta yo aza te. Tika distraction, bima na makambo ya bamusike, tika makambo ya musique. Yo so tika, tika mpe bamusicien. Je crois le message est bien passé. Voilà, c'est la même chose de chez nous. Nous sommes toujours comme ça chez nous. On est des communicateurs, passer des informations, c'est notre devoir. Voilà, Martin le Bourgeois, lelo, bon, ebanda déjà kala, la maison continue kaka. Conflit ya Koffi Olomide na mwana Didi Stone, babi Fally Ipupa nde aza na nsima makambo wana. Qu'est-ce que tu peux dire par là? Moi, je pense que Fally, aucun jour akoki kozala, akoki kokota na distraction ya baoyo bazoloba kaka balobien oyo kaka balobaka lobaka wana na makambo ya Didi Stone na papa na ye. Je pense pas, je pense pas. Fally te. Totikaka, eza biloko mosusu bato bazo bakóma koloba, tika baloba. Est ce que Fally, ndenge aza bongo, Fally mpenza akoki kofanda na ye, ake kaka ou soit abenga Didi Stone ke manque papa na yo respect? Tozala mpena nanu bato, non, tozala quand même bato. Fally afandi na ye, atiki na ye makambo ya kobule concert na ye ya U Arena, atiki nanu kobule peut-être ndenge nini akokompose banzembo mosusu. Ayebengi na ye, azwi telefone na ye, olia abenga ata baproducteur oyo bakoki koproduire ye na baconcert mosusu to na bamarché ya baalbum mosusu. Abengi na ye Didi Stone: ndenge ozala na finga papa na yo, mwa dibale moko eza ya kozwa ata yo moko. Eza ata na sens te. Oui, eza na sens te. Il y a beaucoup de musiciens, bah, musiciens basés belé, il y a de Ferre Gola, il y a de Fabregas Maestro. Pourquoi on dit seulement c'est Fally Non, Ipupa? Tout ça, ce sont des rumeurs. Parce que ceux qui vont loba, pourquoi Fally Ipupa? Parce que bayebi Fally Ipupa, courant elekanaka te na vena ye mopao. Baobimisa yango mpona bongo. Fally auti kozwa baproblème awa na bana na ye awa. Fally azwaki baproblème awa na bana ne awa. Oyoki balobi ke baproblème oyo soki ezose passe boye, parce que Koffi nde aza na nsima. Oyokaki yango? Mais c'est ça la question que tozo ko se poser à beaucoup de Non, musiciens. Pourquoi on cite seulement les noms de Fally le Ipupa? Problème eza ke makambo ya Didi Stone na papa na ye Kofi eza problème familial. Wana etali Didi Stone na papa na ye. Wana etali makambo ya miziki te. Quel que soit aza mwana ya musicien, quel que soit musicien nde papa na ye, mais etali makambo ya miziki te. Ekoki kozala actualité te soki nini, parce que bango moko déjà na koloba bamisala baerreur moko ya kozwaka bana na bango babimisaka na batv. Basala erreur? Oui. Mais mwana star, ata Non. abomona bien, suka elongi, aza mwana star. Nalobi, bato bayebi kaka. Sukasuka aza mwana star. Ah. Osi oyoka déjà mwana ya Wera baexaucé wana aleki na nini, na TikTok, na baréseau sociaux moko, abandi kocracher sur Wera to sur mama na ye? Yoka nti Wera ndenge aza na sideji mapata, bazwa na baproblème te. Si bazwaka baproblème oyo etali bango, mais lokola baza babon parent, bagérer yango entre bango. Etali bango. Bango baperdaki contrôle. Ezala Fally, ezala Kofi, baperdaki contrôle etake bavrai parent, parce que bango baza nanu bango baza bapapa, bazodirige bana na basi na bango. Donc il faut baéduquer bana, baéduquer mpe na basi na bango, parce que mwana jamais, ata baproblème yango eza ndenge nini, mwana kotelemela nga jamais na balabala, abanda kofinga nga tata na mosika wana. Tout ça eza bamanque ya ba manque d'éducation bapesa bana te. Beaucoup plus batalisi bana baTikTok, baréseaux sociaux, baYouTube, baFacebook. Bana mpe bazoleka en tout moment. Ntango bandimaki koexpose bavie privée na bango na baréseaux sociaux, c'est tout à fait normal ekende bongo. Yo kanti oyebisanga JB aza star te? JB Mpiana aza star te? Aza star. Lelo oyo JB, mwasi oyo babotaka na ye bana, lelo aza wapi? Oyoki mwasi wana kaka aleki na réseaux sociaux moko to na chaîne moko quelconque ya télévision, andi ofinga JB? Toyoki bana wana kaka, oyo bana wana kaka ya JB wana baleki, bandi ofinga JB? Ezodépendre na, ça dépend mutu na mutu, ndenge aéduquer bana na ye na ndenge aéduquer mwasi na ye. Soki yo moko omemi mwasi na banzela oyo eza ke non, toswana, après fin de compte nango tofinga na lisusu en public, yango wana kaka esalama. Eza oyo babandaki kolona peut-être lobi na ndenge asese, yango wana ebimi, eza milona nde yango ebimi. Voilà. Et si aujourd'hui batie yo, bapesi yo 10 minutes opesa Didi Stone conseil, conseil nini okopesa Didi Stone? En tout cas, nakopesa Didi Stone conseil te, parce que avant banda kosala makambo wana, il y a aussi des gens oyo baloba na ye, oyo bagangela ye, même aussi bamama leki ba quoi, même bamama leki na ye, disons, même aussi na ngambo ya bapapa na ye, ezala bapapa leki, batante na ye, baloba na ye, bagangela ye, bagangela ye. Yo oza conseil opesa Didi Stone? Nalobi no ke bagangela ye. Lokola bagangela ye, ayoka bango te. Même ata oyo anga, je pense pas koyokanga, je pense pas koyoka. Esa koti déjà na bain ya actualité. Ya monde. Esa koti déjà na bain. Soki a trouvé ke mpo ye Didi Stone azala Didi Stone, ayebana na monde, il faut afinga tata na ye, eza aza komilakela mabe. Ce n'est pas dit kaka Kofi lokwa aza Kofi lokwa aza musicien, to Kofi lokwa azalaka kaka papa moko ya mwa genre mwa ndeti ndeti ke azangi elakeli mabe te. Kofi so alobi amaudire mwana wana, akomaudire ye. Mais soki azotika, azotala ke aza mwana, eza problème te. Mais mwana azoseforcer ya koluka kozwa malédiction ndenge ye moko alingi mpo afinga, ndenge azofinga tata na ye. Biso nde tobotami nde toza, biso toza babantu nanu, jamais mwana nanu atikala kotelemela tata, jamais. Ata mabe yango esalami ndenge nini, la personne oyo aza na droit ya kotelemela papa eza mama. Bango bakoli mingi na Europe. Ah, kasi kokola mingi na Europe wana, yango sikoyo nde ezobebisa yango wana. Kasi kokola mingi na Europe, c'est que mwana aza na droit ya kofinga tata, c'est ça? Non, okoli mingi na Europe, oza mondele te. Okoli na Europe, oza mondele te, oza africain, okotikala africain, c'est tout à fait normal. Papa azomérite barespect. Banda Didi Stone abanda koparler babêtises nyonso mpona papa na ye, so oyoka ata mokolo papa aleki arépondre mwana? Jamais. Kofi akosala liloba Kofi mpona mwana ni oyoka nini? Alobaka na bato nyonso tu, babase nyonso tu ya Quartier Latin partout dans le monde. Bozali wana, aza mwana na bino. En tout cas, bo excuse, bobomaka moto, botya na se, aza ya bino. Donc ya grave eza te, c'est ça. Ok, voilà, merci beaucoup, Martin le Bourgeois. Martin le Bourgeois, azane na conseil opesa Didi Stone te, azongaka mutu. Et voilà, question oyo mpe na profité na bacommentaire, donc bafan na Koba Plus. Voilà, question oyo mpe concerné mpe bino, botya baréponse na bino na bacommentaire. Voilà, question eza boye: Fally, plutôt Ferre Gola aza na tournée en États-Unis. Oyebi ke Ferre Gola en États-Unis, à États-Unis pour la tournée américaine, mais le 25 novembre oyo mpe ana concert na Côte d'Ivoire. Sikoyo bato bazo se poser baquestion: Ferre Gola akokeka na bamusicien nde baza na États-Unis wana, to akozwa baoyo batikala ya Kinshasa, batikala a, ou soit soki atiki bamusicien na États-Unis, est ce que na retour ya Ferre Gola akokutana bapanyani te, bakozala kaka? Bamusicien sur 100, baoyo baza na Ferre na niveau ya États-Unis, baza baprès ba 85 na bamusicien oyo babetaka epa na ye. Baoyo batikali awa, je pense bakozala ba 15 kaka nde etikali. E base yango wana aza na bango. Baoyo batikali awa baza moke par rapport baoyo baza kuna. Ndeti baoyo baza awa, ekosenga mpe bazwi kaka vol awa, balandi bake kaka Côte d'Ivoire, parce que earrivaka, esalamaka mpe trop déjà epa Ferre. Même ata ndenge bakendaka concert ya, enfin, bon, kaka na bacôte d'Ivoire, je pense avant bakanga ye awa, ezalaki azalaka na France, bamusicien bazalaki na Kisasa, bamusicien bazwa vol, bake déjà Côte d'Ivoire. Ya akei, ake kutana na bango. Babeti premier concert, tikala concert mosusu. Lere aye kozonga France mpona makambo ya mwana, de retour abima mpo azonga, nde ayaki kokutana na bisika oyo bakangaka partir ya aéroport. Eza nango nini te, ba musicien kokima ou kokima te, ezali mitema ya bato. Ngano ndenge tofandi awa, je pense ndenge motema na ezoraisonne, nga nayebi te ndenge mpe motema na ngai ezoraisonne. Bayebi le pourquoi ti tokomi. Soki basali déjà ou 2 semaines ou 3 semaines yango oyo bazomaintenir kaka kozala pembe na Ferre, c'est que bayebi le pourquoi. Projet eza molai, makambo eza molai. Komaintenir kozala na Ferre eza te. Bon, Ferre Gola longwe États-Unis, ake Côte d'Ivoire, atiki bango na nsima na bango, bakotikala parce que bi eza sayo nde moto aopansele. Ferre akoki kotika bamusicien na États-Unis te mpo ye akende Côte d'Ivoire. Banani bakokende obeta kuna? Ya d'autres musiciens baza. Non, baoyo baza kuna, bango nde babase mpe badrummer aza kuna, soliste, bassiste, clavieriste, donc presque bango tu baza wana. Soki ndeti baoyo bake, baoyo batikali ya, peut-être baza kaka bachanteur, nana obeta drum, nana obeta synthé, nana obeta guitare ou des autres choses, nana obeta. Donc akozala kaka, ekozala kaka, c'est obligatoire, il faut asala nini? Bakende, soki osenga bazonga, bazongi. Donc akende na bango. Mais oui, eza nango, eza grave te. Basalaka to balongwe Kinshasa, bake États-Unis, obo mpo balongwe États-Unis, bake Côte d'Ivoire, ezosenga nini? Mais yo olobi, alobi ke baza na Ferre Gola, basali so 2, 3 semaines. Nalobi bongo pourquoi? Parce que yo olobi ke, mpo yo olobi soki Ferre akei, atika bamusicien, est ce que ngai yango moni ngai na répondre na place wana ke bamusicien kotikala wana ezali volonté ya mutu na motema ya mutu ndenge azopense. Mais lokola déjà basali 2 semaines déjà yango ou 3 semaines, bazomaintenir kaka wana, c'est que parcours bayebi ke ezali na Kaka nangi na balasa nde lomo wana olobi ke basali 2 semaines, 3 semaines. Bo Blanchard Mosaka akimi ndenge nini États-Unis? Parce que Papa Chéri etela, Papa Chéri azalaki wana, bawumelaki mpe. Blanchard Mosaka, soki akimi, ezali programme. To projet na ye oyo azalaki nango déjà avant longwa Kinshasa. Ezalaki projet na ye. Voilà, ezalaki projet na ye. Mais kotikala ya Blanchard Mosaka elobela JB eloko te, elobela eloko te, franchement. Omoni, eloko mosusu bato mosusu bayebaka te, bablanchard babeti na JB ba 20 ans mpe bablanchard Mosaka wana eza nango grave te. Lelo bamemi ye, aki atikali. Omoni, kokende kotika mosusu ezalaka te ke fo bayebi biso ke yo nde oza na kima biso te. Tomemi yo na obeto, soki okara, soki okima, kima na yo, profite na yo. Nakoyebi biso te ke kima biso, totikala te. Yango wana oyo Blanchard asali, bon. Ok, ça va. Comprendre. Ah, merci beaucoup. Nous sommes arrivés à la fin. Martin les Bourgeois, un mot na ba bandimi, bandima koba plus. Ouais, et, mot de la fin ya bayo surtout ba bandima lingomba ya Koba Plus. Hein, bambote nanga beaucoup plus na pesi na mosali na Nzambe, hein, papa Roger, mosali na Nzambe solo solo, moto asimbi Onatra côté matière. Père ayebo solo donc tosepelaki. Bamerci na yo vraiment, place ozali, bambote na yo et babonne guérison. Et merci aussi à Fabrice Ngoma depuis États-Unis. Nayebisaki yo déjà le 25, totikali mosika te. Téléphone eza disponible na makambo nyonso, na wester, na appel, na nyonso, tout eza na kati wana. Et merci aussi à Patience, la Camerounaise, hein? Et bah, bonne guérison à toi aussi. Et merci aussi à mon collègue au balobi de tous les jours, de tous les temps, Jojo Salazaku. Il y a eu un quoi. Voilà, nous sommes arrivés à la fin de cette émission-là. Je dis un grand merci à Glordi Koulenika. Mon ami, mon ami. Voilà. Antoine Jonathan, depuis Afrique du Sud, en tout cas, il y a eu un wana quoi. Vous comprenez, c'est l'inverse de chez nous, voilà. Un grand merci à toute l'équipe technique qui était là. Là, je vois Glordi Koulenduka. Un grand merci à Jonathan Moundele, Naoko Goloba, Big Boss. Voilà, un grand merci aussi à Plamedi Missène, Americano. Voilà, mon ami Nochad. Voilà, chers amours, restez connectés. Et surtout, abonnez-vous, likez, commentez, surtout partagez cette vidéo pour rien rater. Voilà, restez connectés. À la prochaine. Bye bye.